Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah Jireh, Jehovah Nissi. Shalom, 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 libota na nzambe peuple de Dieu. Et si quand nous bozali tika itenzamba la sa faveur sa grâce. Na bolimo nzambe tozo vivre na bokasté encore toza ko vivre toujours toza ko demeurer pe ko persévérer na makasi ya nzambe. Yango lelo eza mokolo kitoko lisusu nzambe asali biso grâce. Ndenge nzambe aza kotambusa biso. Ndenge toza ko bomba toza ko batelama na bolingo ya nzambe. Nzambe aza malamu. Mokolo ko yeba grandeur ya nzambe na bomoi na yo. O comprendre raison pour laquelle mosakola za kanta onyoso pona ko pesaka bilei na peuple na bana na pongo po ba ko persévérer pona ko koba nisika o papa zo lingela biso to tambusa maka to kumba maka na bolingo ya nzambe. Nzambe azo linga katikati na biso to sala nini azo linga katikati na biso to bunga te to yika piko kino to koma na esika ngo kasi esika ngo kokoma ngo eza facilité to kokuta na makambo ya ndenge na ndenge to kokuta na ba difficulté na ndenge na ndenge mais yango empêcher biso te yango ebungisa biso na papa te yango kabola biso bomo na papa te libanda na Yesu Masi ezali passe yo motoza kolanda ngai libanda ya Yesu ezali passe makasi kotambola kolala kolamuka ezaka habitude te bato bakomisa mo wa bomesono mais tango likambo yaka esika moto comprendre te esengeli na tongo yambo to bana makamu na yo ezo senga na yo okaba bomo na papa ezo senga na yo okaba vu na Seigneur yende a conduire yo yenda diriger yo de façon que bomo na yo ezana kimia de façon que masoko sala ezala malamu yango wana moni sans plus tarder to pusani ngai na bino elongo pona ko pambola nzambe na mokolo kitoko ya lelo lisusu soki to komi journée ya lelo mardi ya lelo to moni yango tala na leki na banzela na makadam na moyo mituka minene ko baluka bato bakufa kiwana to bato baluka kiwana ngala leki bango na nini ezaka likambo ya ngolu eza likambo ya grâce yango moni ngai na garda ka ngolu wana grâce au nzamba pesi na ko perdre yango te parce que mon ngonya posa na ezala kaka ngai na longola makanisi na papa ngai na kuma moto ba désespoir awana sika ya kokota c'est-à-dire alongola ngai espoir moko boy na kuma moto mona zo mona suki nete simba te esika diable akokota wanda kosala nini kolongola ngai likia pe kosala mais lokola na sa connaissance akokotela wapi akomekala wapi parce que nzambe du jour au jour aza ko renouveler biso excellente connaissance azo pesa biso boyebi pona nini to kumbama toujours to demeurer afin que to bungate nzambe pambola bino to ke iko pambola nzambe lola yo zo landa ngai yo siko zali yebana ko partager pona ba misusu o ba ko yoka pe ba bikisama ilo ba nzambe ezala pona moto nyoso o ya zui grâce hallelujah. L'éternel Dieu Tout-Puissant, tendre Père, oh Dieu Seigneur Jéhovah, Seigneur, nous te disons un grand merci. Seigneur, je te dis encore un grand merci. Je dis encore un grand merci, Père. Pourquoi? Parce que j'ai vu ma vie. J'ai regardé là où tu m'as pris. Je vois là où je pars. Alléluia. Raison pour laquelle moi, Daouda, moi, ton serviteur, je vais t'adorer. Seigneur, na poussani, na bolingo pe na motema mobimba. Kota lisaki ya solo nzambe, yo zwinga mosika, na moni kotambola nga na banzela, na moni ba accident ya ndenge na ndenge, na moni batu komona pasi, batu na ba problème ya ndenge na ndenge, mais soki nga otomboli ngai, soki nga oza ko batela ngai, soki nga oza ko protéger nga, nzambe za na makasi na ngai te. Yango na nga na kopambola ka na pambola moko na lelo. Na pambola parce que ozalaki na ngai. Otambola ki na biso nzambe esiko ba misusu ba leka kite biso to leki haleluya esika o ba misusu ba zoki likama nzambe osali biso to za malamu esiko ba misusu ba sanga ki kimia nkolo pesi biso kimia
Alléluia. Nzambe ya nazo pambola yo. Nazo zala nzambe. Tikala nzambe na ngai. Na komono Yesu Masia. Na komono mokonza ko kamwa papa. Zala nzambe ya bomoi na nga papa. Koloko tala kaka. Esiko ngala uti. Esiko na tamboli. Banzela on a leki. Na komi na tango oh Seigneur, en bonne santé, en forme, au batterie. Natali mituka oye baluki nzambe. Natali bato baza ko souffrir. Natali ba situation o na moni na nzela. Mais nkolo na mitali na bi nzamba lola pambola ma. Na bi Seigneur je vais chike komisama. Tiketi moko na lelo nzamba lola o pambola ma lisusu papa. Merci na zongi ma tonde pa na yo. Na remercie yo, na zongi si grâce. Na zongi si lokumu. Nazongi nyonso nzambe lola parce que yo ndozo mériter yango yo ndo bongi nango o tala nzambe o mikitisi nkolo Yesu Masia po ite haleluya nzambe malamu papa ozali nzambe zala nzambe nanga papa zala nzambe nanga Yesu Masia na bisika nyonso nkolo zala nanga Seigneur na pamboli yo mokende na likolo na sie Seigneur okusani pono koloba ete nzambe c'est vrai nkolo to tambolaki. C'est vrai nzambe batelaki. Mais ça bisiko to tambolaki. Tango mosusu na makanisi. To na miso. Hallelujah. Ne taleli. Na ba penser na biso to dekonaki. To kenaki amo mosika. Tango mosusu to kanisa ya watu mosusu mabe. Ezapeli sumo. Mais quand nous avons biso to ko poussa en peine, to sala entièrement propre. Ya mwana nzambe. Yo ebisi biso soki to ko limbisaka. Hallelujah. Ne to ko sala ka batu na malamu. Seigneur, on a poussé le Seigneur, je vais chier. Pendant qu'on s'en allait pardon, na sengi était nzambe lola. Oui, ben on pardonner ngai. Et si qu'on a kanista qui monte ma belle. Et si qu'on barrière penser ton nzambe na motema. Et si qu'on colle la kanista qui au contraire, ah nzambe lola. Yokanga mawa. Miséricorde non nzambe. Et ben on comble ngai. Et ben on s'attaque bon nanga. Papa nazali kaka mwana na Seigneur. Na zongi papa. Tant mon sou na tambla ki ma belle. Na pesa ko lokumute. Na ba langage. Na bimisaki. Tant mon sou nkolo. Na koma ki pe occasion de shit. Ya moto moko nzambe yokanga ma papa. Tikete nzambe. Nyonso ezaki ya mabe. Nyonso se pesa ki yote. Olimbisa nga papa. Na mikitisi pe na yo. Na te ba genou na na se. Na gumba mi pe na nzambe. Mon sang toi lola. Aie pitié de moi. Pardonne-moi Seigneur, je vais agir. Oh nzamba lola. Tant yo limbisi. Tant yo pardonner. C'est vrai na komi libre. Ya mwana nzambe na poussani. Parce que yo mdozaka capable Seigneur. Ya ko libérer Seigneur. Yo mdozaka capable Seigneur. Ya ko affranchir Seigneur. Parce que ma commerce au non. Si c'est vrai, le Christ est en nous. Nous sommes réellement libres. Si c'est vrai, le Christ nous a affranchis. Nous sommes réellement libres. Ya mwana nzamba na ko déclarer je suis libre. Je suis libre, Nzamba Lola. Je suis libre, Seigneur éternel de tout-puissant. Merci, Nkolo. Kolo Yesu Masia. Limbisa moko na moko. Bayo Nzambe basali nga mabe. Bayo Nkolo bazoka na mabe. Bayo Nzambe bazoluka problème katikati ya bomoi na ngai mwana Seigneur Yesu Masia. Yawe nga abate mepai na yo. Yawe nga simba mepa na papa. Pitié des Seigneur Jéhovah. Yoka bango ma papa, lumbisa bango. Bazangi koyeba, bazo vivre na ignorance. Soki ba yeba kinzambe, nde ba koyi ko sala makambo wana te. Yango limbisa moko na moko. Limbisa moto nyonso Seigneur, aza ko luka papa etengai mwana yo na mona pasi. Limbisa o nyonso aza ko kanisa mabe. O asa ba programme mabe, ba projet mabe. Alingete nzambe amona ngana lela. Alingete nzambe amona ngana mawa. Ngete nkolo ayoka nga na pasi moko papa limbisa ye soka yebaki nda koyiko kanisa bongo te ya mwana Seigneur na sengi bolimbisi pona ba nyonso bazalaki tuto tunanga ba nyonso ba luka problème ba nyonso bazoluka chèque na ngai ba nyonso Seigneur bazana plan mabe liko ba mo nanga likolo na ministère na yo likolo ya œuvre na yo na komo na Yesu Masia papa pardonnez bango oh toleki tozobondela Esika awande sikoyo nkolo sabiso l'heure vient, elle est déjà venue que les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ce sont eux que l'Éternel en a besoin. Nzamba na posa ba ko pousse na pa nae na bo solo alléluia pe na molimo. Yango na to ya ko bondela poto tondisa na molimo, poto tondisa na puissance, poto molimo mo santo et nzambe. Si c'est vrai, les Christ alléluia.
esprit, c'est-à-dire bisonne toza boye et sengi na biso toza rempli na Saint-Esprit parce que c'est pas nous qui vit mais c'est le Christ qui vit en nous. Yango wana moni tokobondelaka kopelisa moto, kopelisa mafuta parce que biso toza droit ba chandelier, mafuta je senga so epelaka, mafuta je senga tant nous fait epelaka pour la nini, pour nous garder le ba ensemble, pour nous kozala toujours en alliance avec papa. Yango ensemble la papa. Tika ete nkolo, Seigneur molimo na yo molimo mo santo. Eva na katikati na biso papa. Présence na yo Seigneur. Présence à Saint-Esprit. Nkolo na zoko senga nkolo sumasia. Molimo no nzambe alola. Eto ni sema katikati na ngai. Molimo no nkosi na Yuda. Naza na rempli papa. Naza na puissance à Saint-Esprit nzambe alola papa. O présence na yo. Bon nzambe na yo papa. Katikati na momo ina ngai. Ça dans ngolo nzambe, ça dans la grâce no père, ça dans la faveur Seigneur, na lingi présence na yo, na maso na rosala, que ta présence règne sur ma vie papa, que ta présence na nyos na rosala, que ta présence Seigneur et si ma bomo inangai, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ, nzambo atondi sama na molimo, nkola zo sopela biso molimo, nzambo zo sopela biso grâce, nzambo zo sopela biso makambo ya kokamwa, o na kombo na Yesu Masia, présence à Saint-Esprit, mafuta nzambe et sopana nikola moto oyo onction nzambe la et tombisi makatikati na ngai et la tabo moi na ngai na komo nzambe na komo papa Père éternel na poussa na kolba gloire alléluia gloire tozo poussa na kolebisa nzambe nkolo tant tozo ko bondela elika na biso na yo pe tozo ko ndima et tozo ko na papa zo yokango Seigneur nous se réjouit toujours dans le Seigneur parce que yebi nzambe zo biso to inga mokilio tie na makambo nango parce que mokili oyo komema biso na libungi mokili oyo eza makambo nango mokili oyo eza makambo ya propreté eza makambo kaka ya mabe mais nzambe azolinga biso tozala propre tozala malamu na nyonso o na kombo na Yesu Masia Yesu azolinga moto moko azala parfait moto moko apousse na epai na ye azala parfait yango tozobonelaka nzambe nkola yoka biso mawa tozala propre tozala entièrement propre tozala parfait o nzambe asalaka papa Kolotika ete la purification. Alléluia. Nantela makila Yesu Masia neto kokomaka propre. Ayoka nkola zo baboya. Le sang. Makila o esala biso tozana Aden. Ba benga biso bana Yesu Masia. Ba benga biso ba santo. Makila wana yango za makila balongi. Makila wana tikete zo kakati na biso. Makila tikete la tabiso. Makila tikete ça quelque chose. Tozo ko implorer. Puissance makila na kombo na Yesu Masia belenga makila na bomo na yo makila na Yesu Masia esokola epetola ozala propre ozoko ne ko invoquer le sang de l'agneau yo moto kolanda libondeli on yo moto ko redivire alléluia na kombo na Yesu Masia tika ete makila na Yesu ezwa place makila na Yesu ekangola esokola yo et comme ça peto et comme ça moto a solo et l'on la lokuta et comme ça kat na vérité et comme ça kat na molimo makila na Yesu Masia est purifié au nom de Jésus-Christ au nom de Yeshua Mashiach tozoboni na nzamba lola nanzela makila okola avec saki nanzela ya Golgotha makila oyo et comme ça biso na alliance makila oyo et ben ça biso ba santo makila sokola biso ngola so na toza la parfait alléluia nazo na moto moko a implorer makila a implorer puissance à le sang de l'agneau le sang makila balongi na kombo na Yesu Masia le sang de l'agneau ozobela makila nzambe e sokola yo makila nzambe e petola yo makila nzambe e purifie oh sans la purification alléluia sans la sanctification personne verra l'éternel ozobela nzambe alléluia papa a purifier yo alléluia o la sanctifier na kombo na Yesu Masia bela nzambe oyo ngolo ayoka kamawa ngolo asokolaka na makila na ye o sokwama o la propre o la entièrement propre na kombo na Yesu Masia makila longo la tâche makila longo la salité na nzela makila wana motako weba ko réclamer oten si c'est vrai Christ a kufa na yo alléluia motako réclamer ka oten yango zo implorer kaka puissance makila Yesu Masia makila Yesu Masia et sokola yo alléluia et comme ça propre et longo ba salité et longo maladie et si ko maladie ezalaki et si ko négativité vandaki et si ko problème ezalaki makila Yesu Masia et ya et vanda et sokola au nom de Jésus na komona Yesu Masia ndeto kozokoba na komona Yesu Masia yoka ozobondela elibondeli na yonde yangwana fongola c'est-à-dire la force de la prière
libondo ni nzambe azolinga koyoka parce que nkola azalaka attentive na baparole na prière ya bana na ye tozopusa epai ya nzambe alola koyebisa nzambe atala kaya moko na moko atala peuple partout dans le monde atala bana na nzambe la marche avec alliance alléluia l'ensemble de Belgique mais partout bazali dans le monde entier bana nzambe nkola meka ko visiter bango kola assister peuple na ye toyebi ke tozana tango oyo mongunya akosedwa ebele ya bana nzambe bakobungaka mais le vrai là on nzambe za na posa nkola lobi tango moment de Jésus oya solo bakokumisaka ye na molimo alléluia pe na bosolo yango wana bayewana nzambe akona kolamusa bango kendo kobondela parce que makomezo biso to prier pour ba o baza faible tala tango mosusu yondo ebite prier na yo to parole yo kobimisa eza na efficacité moko makasi parce que nzambe atie katikati na yo makabo pe belé ezaka pona yo te ekaseza pour édification ba santo alléluia na kombo na Yesu Masia ozokona kolela pa nzambe kola fortifier amona bana na ye ba o ba koma ki décourager ba o ba lembaki à cause ba problème à cause makamu moko boy bazokoka di susute ko prier bazokoka te ba komi lourde moko lati bona nzoto nzambe kangola bango kendo ko bonela pona moto nyonso koma moto yo yebi keno ko bondela ozo bondela pona ni ngomba ya nzambe la marche avec alliance kola keno ko visiter peuple na ye ala musa ba mama ala musa ba papa azana bango apesa bango force mon peuple périt faute de connaissance ceux qui le yo eu connaissance okozana bo yebi okolemba kate parce que connaissance ya moins des abomoi ele kinyoso ba pesa onyoso kasi ba pimela connaissance te connaissance des abomoi eza Yesu Masia diable azoko aveke bato ebele azoko kanga bato ebele katikati na distraction moyen ba connaissance ezate yango zo mona ba via bato ebele na kokangama yango zo mona ba via bato ebele lelo ameki lo batamoli lo ameki kanga bon pona nini ani kokota na profondeur te on nzamba pesi so pouvoir ayebisi biso eloko moko te kesala ka biso mabe toza likolo na nyonso nzamba yebi ke biso foto dominer likolo ya ennemi ko dominer biso te kende kolele pa nzambe wana nzamba fortifier bala na ye bisika so bazali na 4 coins ya monde na biso bato kati na mboka kisasa ba opa kati na mboka Europe alléluia na komo na Yesu Masia nzambe visiter peuple ngolo assister bana na nzamba lola tala moko na moko esiko ba lemba ki Seigneur esiko motawe kota ki Seigneur esiko faiblesse kota ki nzambe telemisa ba la musa ba nzambe ba continuer œuvre Seigneur na komo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ au nom de Dieu tout puissant alléluia nzambe moko nza kokama merci Seigneur Yahweh na ko pambola koloba merci. Merci pour natang o nzambe. To sili ko zwa Seigneur. Yo ebaki lelo nzambe na mboka na matale. Oko pesa nga makasi ya kotelema kobelela o nzambe. Yo ne mo bongisi. Alléluia. Yo ndo dispose ka Seigneur. Mota ko ki ko proposer mais yo ndo ibana ko disposer. Yango nzambe tika ete moment oyo. Eza moment mo kitoko. Eza moment o nzambe yo pambola masuko le papa. Tika ete nzamba lola ba enyoso bakolanda parole on nzambe ba bikisama esiko passé zaki esiko négativité kotaki esiko espoir ekendaki esiko kolela muke zaki on nzamba lola ressusciter papa ya ola musa Seigneur positivité ola musa makambo ese kufa alléluia et koma kitoko nzamba o restaurer nzamba lola esiko espoir ekendaki nzambe tika ete espoir tondisa masusu au nom de Jésus-Christ. Na bon de le Seigneur. Na tiki petit temps oya exhortation na maboko no papa. Zana na biso nzambe alola papa. Na comme na sumasia. Ne na lobi gloire louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Shalom. Na ebike ebele bazaki sipri. Mais toujours tant musama kona nisama ya maître. C'est-à-dire tant makase pesa na nzoto. Tant molimo lamusi tozana to propager le bato lekin. Nalinga kama muke ko souligner pona bana nzambe belé bazo vivre na ignorance et belé bazaka na esclavagisme tilelo et belé ba kangami pourquoi parce que katikati na bango bazo comprendre banani bazali oh biso toza ba héritier biso toza ba na nzambe biso toza ba toto ko souffrir te toke na lombango ko fonga mokanda ya Galate 4 du premier verset jusqu'à 8 et si ko nzambe akomema biso na penser pourquoi ba na nzambe belé ba kangami kino lelo moto aza nzambe akoki kokangama te makomi na nzambe eza exception à Romains 8 il n'y a pas de condamnation à ceux qui sont à Jésus-Christ
Mais pourquoi tu ne vivre comme esclave? Oh, bisoto héritier. Un héritier, c'est un fils. Alléluia. Moto aza fils. Aza molimo ensemble. Aza moto ko souffrir. Alléluia. Na fongi mokanda ensemble. Na mokanda ya Galates chapitre 4 verset 1 jusqu'à 8. Natani. Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant, je dis qu'il ne diffère à rien d'un esclave, quoi qu'il soit le maître de tout, mais il est sous des temps marqués par le Père. Nous aussi, de la même manière, lorsque nous étions enfants, nous étions sous l'esclavage. Nous étions sous l'esclavage de rudiments du monde. Mais lorsque les temps ont été accomplis, Dieu a envoyé son fils, né d'une femme, né sous la loi, afin qu'il racheta ceux qui étaient sous la loi, afin que nous ressuscitions l'adoption. Et parce que vous êtes fils, Dieu a envoyé dans vos cœurs l'esprit de son fils, lequel crie Abba, Père. Ainsi, tu n'es plus esclave, mais et si tu es fils, tu es aussi héritier de Dieu par Christ, la parole de Dieu. Naout, mon canon, autrefois, ne connaissez pas Dieu. Vous serviez des dieux qui ne le sont pas. Au moment awa, nous sommes en train de batebele lelo, bazo vivre, bazo bananga ensemble, mais baza toujours na bokangami. Donc esclavagisme, mo reza katikati na bango parce que bango qui ne le na comme liberté, parce que si c'est vrai Christ a franchi ça, bango moto faut la libre, mais moto doit vivre, moto bazo réclamer un enfant de Dieu, et c'est lui qui dit que le Christ a vendre katikati na ye, azo le bakaza temple Saint-Esprit. Moto azana Yesu Masia, aza moto oyo rosa esclavité. Parce que Yesu azana grâce. Grâce à Yesu Masia, ndelo mwana biso na mobeko. Mobeko oyo eza esclavagisme. Mobeko ekangaka yo. Nzamba ye, étant que maître, étant que vérité, ayobi boye. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Donc on a yo yebaka Yesu Masia. Yesu wana salini. Alongoli yo na esclavagisme. Alongoli yo na mobeko. Asalini akatisi yo. Yo koma vers. Donc motako ko kangabo mona zate. Motako ko réclamer mona zate. Yango zo mona maloba nzambe. Maloba nzambe za ndenge nini. Nzambe soko comprendre le langage ya Christ et si lo za dans les bons. Nkona zo nsimso Romain 8:1. Pourquoi ba ko condamner comme moto azana Christ? Parce que moto azana Christ a comme moto asika. Likambo ezwa Nicodème. Motako ko mandenge ni popo te masika. Oh moto abote mi asika za moto ayambi Yesu Masia. Moto wana aza esclavité. Moto wana aza héritier parce qu'aza fils. L'esprit de Dieu est à katikati naye. Le Christ a habité katikati naye. Ba ko réclamer pourquoi? À cause de esclave pourquoi? Yango moni ezo senga na biso to za connaissance. Kozanga connaissance oyo ezo mema bana nzambe na bobungi tango nyonso. Okobunga ka soko zo ka tango meditaka te. Okobunga ka pozo e ba droit na yo te. Okobunga pozo e ba te nini o eza yo. Ozalaka na avocat za ka Yesu Masia. Nkola zo ninga biso nini? To yeba biso. Toyeba biso, tout est permis mais tout n'est pas utile. Toyeba oya biso, toyeba principe na biso, non la esclavité, yo pour ozala esclavité parce que Christ a franchi ça yo na mobeko ekangaka yo. Nzamba pambole sikoza. Yango nazo ngata lisa yo ndeko moko zola na ngai. To bonde na kankolo poto de meilleur na bonzambe to keneti ne sika onzamba za komemaka biso. Parce que ndio tozala ka boye, soki lelo yo bani na nzambe malamu. Na katikati obungi, c'est-à-dire au commune sikate. Ma commune c'est souvent mieux la fin d'une chose que son commencement. Commencement est un peu malam. Mais sous candel, sous kakokenda on dengani parce que ngola les absolument to persévérer, c'est-à-dire il faut yoko bana kotambola kana kotambolaka. On ne se okuta kana nzela comme banzube. Oyo okuta nyo na nzela ezaka ka po comme son expérience mona makambo ya nzambe. Yango ya kate po diminuer yo. Yango ya kate po silisa bo nzambe. Yango nazo ngata lisa yo ke non ozana ozala esclave ya motote, okotika ko ozala esclave ya motote soki ya solo Yesu Masia ozala kana ye. Pour Yesu na biso, eza na kombo moko te.
epesama même ba ange epesama so esika nini ona ba demo bato nyonso baguma na kombo ya Yesu oyo ngana yo tozolanda topona. Alors Yesu ante maza tout puissant. Yesu wana katikati na ye eza vérité. Yesu wana katikati na ye eza molimo. Yango nzambe azoninga na biso totondisama na molimo. Azobisa biso peke no lera ngo toza yango. Soki tango ekoki ekoki. Soki tango ekoki te nkola loba tango ekoki te. Yango mona yebisaka même Maria. Femme, qui a dit entre moi et toi? Parce que c'est un peu tango na ye ezaki yango na te. Mais nzambe lokola za nzambe na bokasite na ye na makambo nyonso. Azaka na limite te asalaka boye kosala mais azaki ngonga ngote mais na ngonga toza na ngonga toza na posa ba vrai serviteur de Dieu baye bakolobaka bo solo baye bakotontsama na molimo yango mali makama molimo batamoki bazo connaissance eza bien te eza vaine mais bito toza na connaissance eza Yesu Masiya éclairaka connaissance yanso eza katikati na yo ekomemaka toujours na réussite dans quelle que soit dimension problème ce que koyela yo quel que soit monguna ko kangelo la porte na niveau nyonso kola kolakisa ete yenda za clé ya ba mort pe à séjour de mort kola kolakisa ete yenda motaza na liloba ya suka yango moni moto nyonso akoki koloba na ye mabe pona yo même na diable akoki kosalela yo plan kasi liloba suka ezaka kaka na Yesu Masiya. C'est lui qui a un mot à dire. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ, Azamotomo kete. Azamotomo nene. Oh, ceux qui comprennent que la moto, Azamo nene. Donc, yo za moto, tu vas venir à katikati na yo. Et ça, le coup, la mokili. Au lieu de vous avoir parfois un grand frère, ceux qui peuvent papa, ceux qui n'ont pas, ceux qui anciens, ceux qui sportifs. Donc, on a l'assurance. Ceux qui peuvent tomber dans le nok, moutumongo comme meka. Mais on a battu mokili. Mais si on a ensemble, il y a ceux qui s'agnossent. Ye moto aza na liloba ya suka ye wana zo bisa ngana lelo ozaka esclavité yo zalaka nde fils oh un fils azande héritier moto ya azozwa oyo papa alléluia c'est-à-dire nazo ngina talisa yo tongaka mingi kozwaka boyebi nani yo zali ozoyeba te yo yokaka oza héritier mais oza na moto oyo nzambe atinda pe na yo moto oyo andimai kosomba yo na ngai moto wana na nzela na ye nde biso lelo tokoma balongi moto wana na nzela na ye totonzama na likia moto wana na nzela na ye nde tozokolaka nzambe ntango azoya na bomoi na yo ayaka te po yo zala moto ovandi kimia te akotalisaka oke ye aza katikati na yo eske ofo yo monaka Yesu aza katikati na yo na babitumo ezoyelaka yo ozolongaka to ozolonga te apo etumba moko teke ya esilisa yo te ekoyaka kaka ye nango na mopepe nango mais so yo comprendre ke yo zali nani okosurmonte d'ailleurs nzambe alobi ni problème wana ezalaka badiverse po ezalaka po tosurmontaka yango apo ezalaka okosurmonte osote na likambo mosusu okozala toujours na même likambo te nzambe alola apambola tozalaki na temps na biso na bolingo ya nzambe tozovivre na bolingo ya nzambe tokodemara toujours kovivre parce que nzambe ntango aza na biso moto moko te akomekaka kosala biso mabe parce que so nzambe aza na biso nani akozalaka contre yo azali te mpo nzambe ye moto azali tu nyonso eza nzambe okosalaka nyonso na se ya mokili oyo sa nzambe oza na kokoso mais ntango tie nzambe liboso il a été le premier avant toute chose tia ene esika ozosenga tia nzambe na esika c'est-à-dire kota na mosino veyaka priaka meditaka jour et nuit eza mpo yo okola mpo oyeba makambo nini papa aza na yango mposa mpo oyeba nani ye ozalaka oyeba vraie identité na yo mpo lobaka kaka naza mwana na nzambe devant problème moko ye okomi kolelaka nzambe otiki nga Yesu otiki nga na esika oyo bimisa maloba ya solo soki Christ aza katikati na yo fo maloba eloba parce que l'esprit de Dieu eva na katikati na yo fo ebimisa maloba kino malgré makambo oyo na kolonga malgré oyo na kokoma mais yo wana okomi kolelaka nzambe alingi makambo ya kolelaka te nzambe alukaka bapere te nzambe azolika bato baza ba violent. Donc c'est-à-dire oza elombe mwasi elombe mobile oyo telema oyebi ke quel que soit likambo nyonso ekoyela yo Yesu aza katikati na yo ozalaka héritier aza nani yango sika identité na fo yeba o père de makambo ebele mpo ozangi boyebi so ozalaki na koyeba yo oyeba makambo ata tofunge mokanda ya Romains chapitre 6 verset 6 makambo ezobisa biso nini Romains 6
sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit, pour que nous ne soyons plus esclaves du péché, car celui qui est mort est libre du péché. Or, si nous sommes morts avec Christ, nous croyons que nous vivons aussi avec lui. Parce que déjà, nous avons fait tant que tu Yesu Masia, Yesu a le niveau connaître la vérité. Tu as bien vérité. Pour les choses la vérité. Nous avons dit que tant que moi yango, baye ya solo, ba ko za ba to solo, ba to vérité, ba ko za ba to molimo. Alors à quand tu sur mobeko wana. Mobeko o ezaki tant nyonso pour réclamer ko ekweya. Mobeko wana ezakate paina yo. Yo comment mo grâce. Aux esclavité, aux esclavité, c'est-à-dire non aux awana, nani ko telemisa yo, ko ebisa yo loko moko, o eba identité na yo, lelo oyo, na ye ko ebisa yo, aux arande héritier. Parce que le fils a kufa ki pona ngai na yo. Le fils a se sacrifié, le fils a son mabiso. Il nous a racheté à un grand prix que personne ne peut le faire. Yango moni nazo talisa yo, on comprend ngai sima. Peut-être le lozo comprendre pourquoi nga naza ko telema, pourquoi nazo ba par nzambe na lo bagatango nyonso, toza na dernière ère, toza na tango ya suka. Mais ba tu bazo comprendre identité non na tango ya suka, ce que vanisi en moté, ozala toujours esclave. Mais là yo monto ya Yesu Masia, oza esclavité. Oza esclavité, ba oti ko réclamer hôtel. Ozo mériter te mon na passe. Ozo mériter te mutomo ya ko sakana yo. Ozo mériter te na butu ba yeba finio. Ozo mériter en moté. Christ ici déjà couvert la yo les clous. O sait quoi li sumu wana o ezali ko condamner yo et kenda tozonga na Romains 8:1, il n'y a pas de condamnation à ceux qui sont en Christ parce que Christ azaka katikati na yo. Alléluia. Christ wana li katikati yo yeba puissance na ye. Christ wana zo linga yo yeba nani ya azaka katikati na yo. Soko nzambe la dimension muke, c'est-à-dire yo na yebi Christ. Christ azal est tout puissant. Azal est tout puissant. Alors ce qu'on a défini le tout puissant, c'est-à-dire motoza comparable na azate. Aza est comparable. Ye wana zo mona nzambe, mokolo mokili. Ye wana zo mona Yesu Masia, ye wana za na clé. Ye wana zo mona Yesu Masia, ye wana za na liloba suka. Ye wana Yesu oyo za kolanda. Mais pourquoi zo banga kata mokilo? Pourquoi zo ningana? Likamwe ko ya tango mosunko zo na sima mpepe likamwe po élévation na yo. Zana moto ko mona mosika. Ko za moto ko ningana te. Ko se ko zo ningana ezo la sa faiblesse moko boy. Zala moto o ayebi makomi. Yango moni raison pour laquelle ezo senga na o méditaka. Nkolo azala clair. Azo ba veiller et prier. Pourtant dit ça na puissance. Et puis on a médité, on a vraie valeur, une vraie identité, parce que nous avons un ensemble. Si vous avez une identité, alléluia. Vous avez un héritier. Vous avez un héritier. Vous avez un papa, vous avez un bon, vous avez un akufi, babengi bana, batu bako héritage wana. Vous comprenez nani yozali. Mais si on a besoin de même yo, on kotaka na musino koyeba ke force ya mokili o nzamba biso déjà dans toutes ces choses on est plus que vainqueurs. Nous sommes plus que vainqueurs. Tozaka biso ba longi, tozane toza abwe, toza bana ya les rois des rois. Toza bana nzambe. Ya solo toza mwana nzambe. Nazo ebisa yo oko garder identité. Comment ça identité? Identité mwana nzambe za ilombe, aza victorieux. Identité mwana nzambe aza molongi. Alors yebisanga siko yo mwana nzambe oza molongi. On est là pena batu pourquoi? Muto zo on est là tant mosusu aza kutu mutu misama mabe azo seka yo. Yo zo ba identité na yo te. Pour la spiritualité, mutu azo mona yo, yo zo ko mona ete. Pozo ni ko kota tina muzindo za connaissance. Oh yo ko tala mutu kaka boye, nzambe yebisi yo tala nani mutu azali. Mais ye mutu aza misama mabe azo mona moto zo pela pa na yo, akomi ko sala kata. Oh yo zo na moto. Ma komi zo za biso boye, kala ne nous avons la limite, nous avons ténèbres, mais le lot, le lot, comme la lumière, il se sent là, au zipa mon lili.
Parce que la lumière est allée, mon lit est comme on a été. Donc c'est-à-dire yo éclairé. Mon lit est. Qu'est-ce que moi je sais? Révèle-toi, relève-toi, toi qui dors entre les morts. Et moi Jésus-Christ, je ferai quoi? Je t'éclairerai. Donc héros éclairé, après si lumière. Lumière est anini. Lumière est anini. Lumière est à Yesu Masia. Lumière est en kolo. Et si ko ya zali, makamno je qui na kimia nyoso, na peto nyoso. Pour moi ça ko comme libre. Tout ça libre to kanga maté. Ba ko réclamer ka yoté. Et ça ka yoté ko ça problème moko boye, o le la raté, pour ça na pas papa. A comme à la fois père avocat. A comme à un mon père docteur. Na di kamo yo za na ngo. Et ça dit comme malade OK pandaye. Docteur ba docteur. Docteur ya ba docteur. Vous avez un problème, mon connaissance sur ma caméra. Quel est avocat? 1 Jean 2. Il est notre avocat. Autant de problème. Avec sa vie, ce qu'on me met, Koulouche n'est pas une aïete. Et t'as lio. Mais là-bas, Yaka. Yaka ne Koulouche ne toque pas Yesu Masia, mais ma biso. Azan Zela. Mais tant que tu as un mot, et ça t'en cas vrai. Yosko yeba identité là. Vous avez parmi les vrais. Vous avez parmi les vrais. Vous avez monté au solo. Si vous avez parmi les vrais, vous avez monté au 4 photos de mon lit, mon santo, Nzambe a Pambola. Na comme on est sur ma sia, tant qu'on remercie Nzambe, ça dit ngana en faveur, Oyo za connecté, Pébi notre Rolanda, Nasima, Nzambe Oyo, na bolingo na e, na bokasite na e, na nyonso ya ye, na sala, ke, tozalaka toujours wana. Nzambe akatisi ngai ti awo. Banana botama, na ibi mboka matadi te. Na matamu tuka moko te memanga dina matadi. Mais nzamba memi ngai. Donc ba dimanche nzamba zo memaka, faut ko tadisa ke nzambe wa malamu. Na ko pambola nzambe, pambola nzambe ngana yo nzamba azaki na biso, pa bimisi biso maloba o moko na lelo, nzamba zo lokumu. Au nom de Jésus-Christ. Merci nzambe papa. Merci tendre Père. Seigneur, maître à temps Père circonstance. Man so sala kana tango na yo. Et voici maintenant le temps. O esengala ki nzamba lola. Nazana katika mboka kwa matati. Na bolingo na papa. Na commission Seigneur je vais gérer parce qu'un kolo sala ka nyos na tango na yo. Oyebi tango, oyebi heure, oyebi minute, oyebi ba mois, oyebi ba seconde, oyebi ba ne papa. Kumisama. Kumisama Seigneur je vais gérer. Kozangi sangate maluba nzambe ya kolesa bana na yo. Ta la charge. O pesa nzambe. Tika ete nkolo masia. O pesa nga susu belé. O fongola nga nzambe. O tondisa nga Seigneur na bwana. Na boyebi Seigneur Jova Rafa. Talabana na nyonso Seigneur. O Seigneur tozala na bango tosangana ensemble. Et si quoi ezali bango Seigneur. Tika ete loba oyo échanger bango sur identité. Ba ye ba vraie identité. Ba nani ba zali nkolo. Tika ete loba oyo et tondisa bango sur rondima. Ba ye ba Seigneur Jova gérer identité na bango. Tika ete nkolo moko na moko. Ouazali ko souffrir na malade nzamba lolo kangola amona logo kono Seigneur je vais gérer ya o pesi so pouvoir puissance ya ko délivrer ya ko kangola ya ko changer ba bomo nzambe na nzela na Seigneur je vais gérer moko na moko ako la connecter azaki na passe azaki na situation mo difficile nzambe tanga zo ka liloba o tika to kangola na comme na Yesu Masia ngolo Yesu Masia les restes tike pa na yo merci no ba na besoin ya kimia o comme na besoin suka pa na kimia to bénéficier mo tu nzambe Totéami, pas mola manayo. Merci Jésus pour la grâce. Merci encore ensemble parce que pour renouveler, pour restaurer, pour salaire kamwa. Ya minene, et ça pour mon nana. Kozangi saté nzamba lola, ko pesa biso appétit ya koloba parole non papa. Kozangi saté nzamba lola, ko toni sa biso na zèle, ya koza la peine non Seigneur je fâché. Moko na moko, oya zaki connecté, sungaye, pesa sur bonne sagesse, pesa sur connaissance. Afin que tu démères, tu côté en profondeur, tu yeba nini et sa volonté na yo. Na comme na Yesu Masia, ne na pas moli. Butu alelo nzambe, na tiyango entre tes mains papa. Moko na moko kola na biso miso ko kangama. Kasi miso na yo Yesu Masia, e kota la biso, e bate la biso. Et protéger ma botte na biso, bana na biso, ba famille na biso, makamoni son nombre 50 nzambe. Nyonso ba projet na biso, on cause ça biso na mokanda Jérémie 29:11. Au format projet qui toko nzambe alola, pe ya kimia. Papa, ezane ni pamboli na yo Seigneur je vais dire. C'est ta bénédiction Yesu Masia. Alléluia. Ezaka sans chacun. Pambola moko na moko, ko ba projet na biso. Merci Seigneur je vais dire. Petolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth.
Amen. Amen. Nzambe apambola na bolingo nzambe toza toujours wana tozo sala ndenge nzambe azotambusa biso so nzambe asungi biso tozo makasi ya kozala ba giga wana tokoti soki peut pour l'instant et ça mobulu problème ezati mettons wana nzambe azotambusa biso toza wana yo zaki connecté nzambe apambola yo partager ba vidéo na bandeko mosusu oyo batikali sima soki bakoloka na sima nzambe apambola tokute moko na lobby comme d'habitude soki Yesu Masiya azongi te toza wana toujours pona Yesu Masiya nzambe apambola et ciao. Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah Jireh, Jehovah Nissi.